Isaac News Télévision. L'homme simple, José Young. Patricia Mabian, BL Image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah. Sosola, oh. Oyo ya mboka na yo, mboka na biso, mboka bakoko na biso, place to bando sala yango. Botika mama za l'aise, botika mama za l'aise, tombolaka valeur ya mwasi, apesa pe kitoko, valeur mama za l'aise. Kata kora mama ozongi mboka, bunda mpona mboka, eza na bainterdio mosusu osalaka, opesi signe ya mboka. Foto, kokokanga foto soki eza na makambo foto te, bato basolola. Ambassadeur, nga naza nanu mpena moto abundela bakongola, alobaki Kongola kozala moins de $200 bien. C'est moi, c'est moi. Bayi motu mpenza bobetelanga maboko. Mais obetela maboko te. Kasi napesi yo mbote. Te, maboko obetelinga te, voilà. En tout cas, toza koencourage lutte na yo depuis obanda. C'est raison pour laquelle, en tant qu'ambassadeur culturel ya mboka na biso, yango moi toinsistaki kena okoma ambassadeur culturel ya mboka na biso. Eza moko baikono tikele. Nakomprenaka nga, atanga tiki na babordeaux, banini, nasokola na basuisse, nakomprenga bino bandeko na nga, basali nga mpona bon kopesanga mwa temps. Nga mpe naki nango sembola moke, kaka ya moke, mpo bafuti nga te nde naye bodongo, bafuti nga te. Nga mpe nabeta musique mpona mbongo te, nabeta musique mpona kolinga bato. Yango nayaki na mwa shaba, esalaka oyo ekosala wana ya nga mo ya poche na ngai, mbongo wana. Bon, merci beaucoup. Nde mama Bobila de babaki Mobutu avant lala akontrolaka tout. Alors Wayambo akontrolaka tout, donc toye tomeka toyeba. Wayambo, bonjour, boni? Ouais, merci beaucoup, Papi again. Yebisa bango ke nazalaka moninga na bango te. Totikala kozala baninga te. Naloba na yo, natikala jamais kozala moninga na yo, mpe nakozalaka jamais moninga na yo. Na cercueil na ngai okokɔtaka te, oyo mpe nakokɔtaka te. Na feti na obengisanga te. Kobengisanga te. So moninga, même na re ya Saint Denis ou bien na Bobigny ou bien na Montreuil ou bien na Bagnolet, kopiaka nga mbote te, po mbote eza na valeur te. Non, Papi Gen, merci. Tokomisi lokumu epa Seigneur te tout puissant, mpo toza bacréature ya Nzambe, to bekelamu ya Nzambe, et puis toza peuple moko choisi na Nzambe. Mais biso moko toabandonne Nzambe, parce que toa le peuple le plus béni au monde, mais biso moko tozwi bénédiction na biso, tokabeli yango baétranger. Yango bakoko na ngai babengaki Nzambe, babengaki Nzakomba, babengaki Nzapa, apesa nga na sagesse ya Mvuluzi Kimbangu ya 1921, apesa biso sagesse ya Patrice Emery Lumumba, apesa biso sagesse ya papa Kasavubu, mpe sagesse na intelligence ya maréchal Mobutu mpe ya bakoko na biso, tokokoganye bitumba oyo. Papi Gen, oyebi Yesu Kristu, mwana ya Nzambe, alobaki bato balelaka mpo na ye te. Yesu ye moko, nayebi te so nakosi, alobi bolela mpo na ngai te, bolela mpo na bana na bino na bino moko. Jésus Christ alobi, nayebisa bafaux pasteur oto bana Europe batangaka komone te, mpo Jésus Christ azalaka moninga na bango te. Yesu Kristo amoninga na bino te, ape koko na bino te. Donc Seigneur Jésus alobaki nzeta mobesi ezoki bongo, nzeta kokauka ezala ndenge nini? Et puis Seigneur Jésus aye koloba lisusu: celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Et puis Seigneur Jésus aye koloba: tout est accompli. Abi akolongola te mpe akobakisa te. Donc baninga tu baévolue na mokili ngano, mpo totakini toyaki na avion te. So baninga Nzambe asala ntina biso lelo tolelaka Nzambe asala. C'est vrai, tosalaka bougie te, allumette te, eloko te, tosalaka pirogue na kpanga ntiesa ya kini 7 jours, somba pichard lianga na malembe. Donc todéveloppe na rien, mais eloko bacongolais badéveloppe ezaki jalousie, esprit mabe na biso. Baoyo totelemeli mboka na bosolo, bakanisi bato tu bakozala bamandia. Nakeno mandie na bomengo Nzambe apesai ngai. Bato bakomisi bato banzambe. Papi Gen, oke Nzambe alobi kokokisa ngai azali Nzambe ya jaloux. Kokokisa nga na moto te. Il n'y a pas deux dieux, il y a un seul Dieu tout puissant, le créateur de ciel et la terre, le créateur d'univers. Yango nde Nzambe Boketshu Wayamba alandaka. Nabeleli mpe papa Kimbangu Voluze, kolo histoire. Peuple ne baboya ye, peuple na ye balingaka Mvuluzi Kimbangu te parce que aza noir, mpo batia ye na Bible te, na livre moko te. Ok, nzela na biso eza nzela ya Mvuluzi Kimbangu. Chaque nation, Nzambe atindaki oyo ye alingi. Secret ya papa Kimbangu ya 1921 eza secret ye na moto akreaki mokili. Ke mpo na nini papa Kimbangu asalaka 30 ans na prison? Akufelaki banani? Tala mosala oyo, tout souffrance oyo nyonso papa Kimbangu Mvuluzi amonaki, peuple na ye baboyi ye, bakomi koadorer bato mosusu, bakomisi bango banzambe. Oleki boreconnaître oyo ye akitaki mpo na bino, akufaki mpo na bino. Yango mona alobaka ke Nzambe Akimbango aza Nzambe ya Boketshu wa yango. Nakobanga moto te, nakofukamela moto te. Napesi mbote kaka na petit Moïse Boketshu Longombolo, licencié na science économique. Napesi mbote na mama Didi Asuta Mabolongo Eyinda. Napesi mbote na Maruisi Bayende, kombo eleki elengi. Et puis nalobi peuple ya ndenge nini? 10e commandement: banga moto aleki yo na bamoyen. Jimmy Melao wana leki na ngai ya botosi. Peuple ya ndenge nini? Jimmy Melao tout droit. Olongwe. Atelengani mikolo ekomi Jimmy Melao. 10e commandement: banga moto aleki yo na bamoyen. Napesi mbote na Engambe Saya So, babeau-frère propre. Et puis na remercier belle-sœur, mwasi ya Papi Gen wana mpenza ya belle-sœur na ngai na ndako, mama mbote. Et puis na remercier mama Mongala, mama Mongala na Lyon. Et puis napesi mbote na mama Deblone ya Deblone TV. Et puis bamama tout, bamama Viero Kerani, bamama na biso Kimberly, kolo solution ya mafuta, pakola hydroquina te ke bongo okomoka. Pasteur wana azika partout. Petit na ngai Denis Lesobi aza kozika mabe lelo. Ye asina contrat na Limited. Na wapi? Yazwaka mpenza Carolina to ya moto wana yaka epa mama Kimberly. Numero ya mama Kimberly yango wana: 0032 465 47 47 18. Benga ye, elongolo batage. Ye so asali yo nini? Yebisa bato. Te, nalongaka azonga bien, petit na ngai, mpo abotamaka mpe beau gars. Ah, beau gars lelo. Te, esimba yebeba te. Ata. Nabe koto nsima, koto béton, koto carreau, goudron esimba te. Delilesi, napesi yo mbote. Te, petit na ngai, o petit na ngai. Donc biso to bana tomba te, bakolo mai donc. Boketshu Yambo, tokende droit au but ya na émission na biso oyo nayambi yo lelo. Tolobela sur makambo ya musique. Touti kolanda video moko na Afrique du Sud, bacombattant ya Afrique du Sud basangani na moko ya bamusicien congolais, Koffi Olomide. Bacombattant baconfirme, balobi: en tout cas Koffi, tofongoli porte, musique ebeta. Et puis abetaki musique. Sikoyo musique ezongi na diaspora, musique ezongi na libanda mboka to ndenge nini? Mpo bacombattant Afrique du Sud basanganasi mpe mo misu mpe ntango yebi bango wana kati wana. To bo. Otali video yango mo? Te, distraction natalaka te, natalaka nde yo. Botala ngai te, me natalaka Tolobela Vie. Mpe na Tolobela Vie ya nakozwa quelque chose, na Bokoto TV nakozwa quelque chose. Non, Papi Gen, eza mawa. Kombo oyo eza ya moto moko te. Soki omoni okoki te, mpo yo moko olobi Afrique du Sud. Acide na Afrique koma mboka ngo nini? Expliquer, mpo yo olobaka mpe anglais moko. Koma mboka ngo? Afrique du Sud. Ah, ozwi Afrique. South Africa. Kasi yango na obi Afrique na suka nango acide ya batterie. Donc eza nango ka Afrique, mpo eza nango Europe te. Bon, nakokondane peuple nyonso te. Yango tozoloba bandeko. Bazwa destin, balongwa na baaventure. Balongwa na baaventure, mpo baaventure oyo bazosala wana, malédiction eza epala bango. Bana Afrique, bango moko mpe vie na bango, babandeko na ngai, babafrère na ngai. Maintenant, na kanda na bango te, mpo bazwaka kozwa kanda te na moto aza inconscient. Bato baza na kati ya inconscient, bato baza na kati ya kotrahir bituma na bango, kotrahir vie na bango. Yango biso tozobundela bango vérité. Makambo oyo Petro Kofira, nasi nalakelaka ye malédiction. Papi Gel, yo moto ofilmaka video wana, oyebi yango te. Kobosana te, eza yo. Na New Arena. Na Arena, nayebisaka ke famille ekopanzana. Tata Nzambe, volonté na yo esalema. Na ye lisusu na France, na ye liboso ya Arena. Kofi, okovivre. Kofi, okomona famille na yo ekopanzana. Irresponsable, malédiction ekolanda famille na yo ti na 4e génération. Lelo famille na esali. Na préféré kuta otya video yango. Kofira, nayebisaka yo ke Papi Gele moto afilma. Papi Gele bate wayambo vieille fe na filme kaka, nalembi makambo. Kofira, nalalelaka yo, nalalelaka yo, nalobaka ke okopanzana na famille na yo. Oza na malédiction. Kofira, ososila banda kala. Kofira, ozalaka moto pamba lokola ngai. Peuple wana akontribuaka na vie na yo, mais soki ozo comprendre te, Kofi, namoni liwa ekomi pembeni, okokufa d'ici là pour rien. Na regretaka liwa ya Madilu na ya Pepe Kale na Emeneya na Papa Wemba na Badido Yongo, Baespérant, Bafafa de Molokai, Bajohn Poi, Bajoski Kiambukuta, bavie Pepe Ndondo Petuna, Bale Moloto, bata malamu bakenda. Ifale Kofi wana akufa kala. Bapapa Wemba. Bapapa Wemba bakenda, Baking Kester, Emeneya, Babipoli, Bamwanza premier, Badefao. Vraiment. Bata valeur bakenda. Totikala moto moko boye, Bowa Nguma, ndoki, irresponsable, akoki koréunir bana na ye te, atikali jamais kovanda na mwasi na ndako. Un irresponsable na age na ye, akotia babenga yango nani, akotia cole Patex na motu po atia nini, biloko ya baindien komi nango. Nini oyo? Bakati ye kabelo. Kabelo. Kabelo, atongi suki. Ya brésilien. Ya babrésilien na age na ye wa. Deja osokomi koko koko di koko kokolo kokolo di koko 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 koko, okomi deja na 75 ans, motikali jamais kose respecter. Mais soki yango esali quand même bien, monsieur Bogar. Te, ya moto ya Bogar te. Ah. Ese osomona lolema Kofira? Mais noir, monoko molili oka. Didier Deschamps entraîner l'équipe nationale à France, hein? Un irresponsable. Nabi, ah là, Didier Deschamps akokota na kofinga bato. Ese yo osomona lolema Kofi, osomona koseka na ye? Eza nde. Noir, okasa mbula eyindi kota Bandundu, ezokende kota Mbandaka. Lolemu moindo, irresponsable, mokoso pese, un imbécile moko boye oyo azosakana na bitumba oyo. Mais bandeko Afrique du Sud, Kofi apesi bino 1000 $. Omoni kasisi bino valeur, apesi bino 1000 $ apamba. Omoni ke mpasi bovandi na Afrique du Sud, boyaka na mpasi. Makambo Kofi asali bino wana awa na Poto, nazoyebisa bino, bafrère na ngai ya Afrique du Sud, et puis combat eza ya bino te. Bandeko tu bazaïrois bo na Cape Town, na baville tu Afrique du Sud, aside Afrique kaka, réveillez-vous. Botikela bato mosusu tan te baya kosakana na 15 millions de morts, bakosakana na nkombo ya Papa Kimbangu. Soki bokoki bitumba te, oyo liboko na osengaka Kofi 1500, 1000 $, apia bino 1000 $. Boyebisa na badiaspora ke tozangi bwana pasi, tokokontinue mbongo totindi. Bato moko bakangaka bango na moment moko boye. Nga natindaka bambongo na prison mpo bafuta avocat. Koma bokotrahi moto moko boye oyo abomisi bato, oyo aemiliaka bato. Ye Kofi anakenda na Beni, alobaka nini awa? Bibembe ekufaka te. Ngai omonika ndenge alobaka na kingo molai okaa Kagame. Bomona so bibembe ekufaka bilo. Donc ake mpe na Kagame kuna oyo bakenda na pete na ngai Kisindora. Bakenda Kisindora kuta koloba: "Yo Bokecu, ofingaka Barwandais, nga lelo nalingi na change nationalité, nakoma lelo rwandaise. Paul Kagame bona boye, bona boye." Biloko tu bato baosala wana, Papi Gen, demain matin bakofuta. Rendre à César ce qui est à César. Moi, je crois que Kofi aza na sans valeur. Yo moko ozolanda nde mwana na mwasi azofinga ye. Didiston, nayebisaka Aliyaki oza na stress. Namonaka Aliya stress, namona Aliya wana vie te, oza heureuse te. Aliya mpe asala video moko, balobi na ngai na stress, na stress. Mais lelo oyo na respect mpona Aliya etaki mama zairoise. Mais akendaka kobala ndoki, akende obala mobali oyo alalaka na bamami wata, akende obala mobali oyo ntina lelo akolaka te, atikala kokola te na vie na ye, atikala na kozwa kiresponsabilité na ye te na vie na ye. Mpo kiresponsabilité ya solo elingi ozala kaka na mbongo te, mbongo esalaka na libota. Lelo nga na fier na mama Didi na nga. Pourquoi naka fier? Bana na ngai tu basisi baclasse ero, bana na ngai bazosala babureau na babanque, baassistant social, bainfirmier. Oréussisa koréunir. Na réunir bana na ngai, na réunir libota na ngai. Et puis bana na ngai bazwi badiplôme oyo Ekofi aza nango te. Badavina wana balicence, tozwa 15 modile. D'ici là kozala directrice ya Beyo Bank, bachancelavi mokonzi awa na Molembe. Soki okute na babureau, bayebaka parent na kiresponsabilité ya bana. Avant moto afungola mbanga, il faut lalaka na bana na yo, okola na bana na yo, ofungola. Ese Kofi akoloba nini? Ye Kofira mandia moyibi, akende mpo Omar Bongo ayiba bavere, balutu ya or. Moyibi ana maladi ya moyibi, aleki Django, aleki Tiwara, aleki Aduduma, aleki Yoka Guillaume. Moyibi, omoni ndenge aza na, ata soki oza na 100 $, amoni oyo na poche, akopréférer ayiba yo. Ana maladie mentale ya moyibi. Akenda na epa Jésus Tiakala na Londres, oyebi ayibani nounours na télévision. Moyibi akenda na Brazzaville, abi akende otala cimetière ya mama Edith Ngeso, akati, akimi na jeep, akati. Moyibi, moto na basi yango balingaka ye. Sœur na ngai Gode akomi na Kisasa, aboteli mama Baroki, mama Maria Makoso, aboteli bamino na ba Arescot. Wapi Arescot? Papa na poto bali ese eyebi banana. Lelo na respect ya leki na ngai Sindi, po etaki mama zairoise. Mais akokoti lisusu epai ya Nguma, mpo dernièrement Kofi akufaki na ndako na ye na Montfleury, boyebi yango te? Ah bon? Oh, akufaki mpenza te. Akufaki ndenge? Alali boye 3 jours, azolamuka te, moto akolamusa esili. Ah bon? Mais oui. Wana ni bakisi toni? Mais nabe akomi na suka, azoforce kosimba te. Yango na bino, Ekofira, je te promets na nkomba Seigneur Dieu tout, le vrai Dieu tout puissant, na nkomba 15 millions de morts, na nkomba Patrice Emery Lumbumba, Kasavu Lumbumba, Floribert Chebeya, Rosi Mukeni Chimanga, Thérèse Kapangala, Floribert Chebeya, bazana bamort tout, makilo ezotanga lelo vendredi na 4 coins ya République du Zaïre. So olingi obeta musique, zila na 2120, na 2120 déjà oso okomi na ba 75 k 77 et demi, otika na 3 ans mpo obeta 80 ans. Sala baaventure ozosala awa na Europe, ekoleka te. Omoni akomi obeta na, akomi kosala barépétition, mpo toza kopréparer. On prépare avec ça, tozotala dans tous les cas de figure oyo bacombattant fantôme babanda obeta sikoyo bato. Papi Guerre, toi tu crois que moto abomi mama Dida, abomi belle sœur na nga na bana, okolotiela micro? Mais bakofiela baza binemi na biso. So bazomona baventure ndenge ezuta France, bale retour na autoroute, bamona yango pamba, bamona neti makambo nga nazoloba neti na jaloux. Nga nakozala jaloux na Kofi nani? Nga na créa badanse ebele. Kofi abina, Kofi abina Sundama ya Boketshu Wayambo, Kofi abina etuta na yango na yango Boketshu Wayambo, Kofi abina tout le monde position de tir ya Boketshu Wayambo, Kofi abina Malu aluki makambo ya Boketshu Wayambo, Kofi abina bakei poto moto Afrika moto ya Boketshu Wayambo. Nga asali ebele na miziki wana, bawerera wana na bajibira badolphe bayebi. Nga aza moto akoblaga ye na ye te, ou bien moto moko akoba Boketshu aza jaloux ani. Soki Kofira aleki badiaspora ba France wana, aleka bango, mais akoleka nga na nini? Nga azwa nzembo ya Kofi te, nga azwa danse ya Kofi te. Kofira awa na poto, nga ntango nayaki nga na ye namemi bamusicien na 89, ye azopesa papa ye banzembo. Nga azalaki deja responsable, leader, leader Alpha Blue nani, Lac W na nga napesi mbote nani oyo ya Sénégal na ye Youssou N'Dour. Abetaka folklore. Ba Youssou N'Dour wana na respectaka bango. Tala personnalité ya Youssou N'Dour, Kofia na mbongo te. Asisa mpasi ya nani? Alakisa ngai Kofira mpenza. Le grand Mopao. Eh? Osongi ya mbeli. Oye moto ya mbongo, alakisa ngai ata hôpital ube ekole asala vine mumba moyibi, arespectaka basi te, asambwisa mama Gode oyo abotele bana baroki, asambwisa mama Maria Makoso, mama baminu na baoyo aye kosambwisa lelo Alia na esprit ya bien. Bango tu ozala sidi ezala Lia babasi, mais tala niveau ya Lia, mama Lia komitungisa. Nzambe nde alibere yo. Alia leki na ngai, nayebisaka nazotala oyaki na bon cœur, grand cœur, mais okendeki kobala démon. Lelo si, mama Ali abimi ake, c'est ma maman, mama badidi Stone, na obenge mama. Na orespecte nde na respectaka mama Didi. Namonaka déjà azosouffrir, eh? Yo osi ndako wana molili, mpo na moflero wana moi ezalaka te, molili na molili, ndako ya bikeko. Ali akumisa Nzambe kabimi na ndako ya bikeko, eh? Ndako ya bamami wata yango. Bamama, ava bolinga mibali, fe botalaka mibali nini bozolinga na mokili, eh? Kofira wana akende na bakenda kuna, mosala nde kobetaka basi, respect na bamama eza te. Aye awa na barépétition kosimbaka basi na bavour de boduskudu, eh? Na bavour de boduskudu, na batrombone, na bakandiskile. Esi moto wana moto yango ndenge na explike peuple ke peuple fe bokola. Ntango biso tozoleka, tozocrache vérité oyo alobaka peuple ya ndenge nini. Jimi Melau, 10e commandement, banga moto aleki yo na bamoyen. Tozoloba parce que diaspora azokola te. Ese moto ka kofiela mpe aosala répétition mpe bino bokotala ye. Donc bino bozowela bato moko ba bandoki oyo bowelela vie na bino. Badiaspora boza na France, na Belgique, qui est Kofira? Motu moko pamba, eh? Ayiba bamalata masikini bamalubo mboka, ayiba yiba yiba babilamba partout, moyibi, mobala moyibi ndenge wana, eh? Tata momba kolataka bapatalo ba asumba na nganda. Obi ere moko so moto okoli, il faut kola peti. Namonaka baYoussou N'Dour, namonaka baAlpha Blondy, eh? Ngai moko Boketshu wa Yambo, nakola na mikolisi. Mboka esalaka bato te, me bato basalaka mboka. Tozoloba etaki ke bango bawerera, bajibira, bango baza baleader d'opinion, mais bazomona bamakila ya peuple, mais mpo na bango ils sont fous. Yango nano banoke bato baleki oyo Afrique du Sud baza bainconscient, ntina na bango eza te. Bandeko tu bona Afrique du Sud, miziki yango mpe akobeta ya tembe na nani? Miziki yango ya tembe na nani? Combien de fois Kofi wana ameki, akotisi, tokotisi ye l'hôpital, baluki banégocie na bafaux combattant wana na Paris, bakoki oh, tokonégocie na bamusicien. Oh, komba na biso eyaki miziki, komba na biso eza libération totale de notre pays. Mboka ifo ezala libéré, mboka ekozala libéré na miziki wana topekisi nyonso, parce que tomoni miziki wana edétruire komba na biso na kati ya mboka. Bajeunesse bakomi bakuluna, éducation moko eza te, politique edétruire, faux politique moko ya occupation. Bapasteur baye badétruire, kobima na basi ya bato, makambo ebele kaka oteyaka biso Abraham, Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Bato na biso bayaka soi-disant d'Israël. Ese makambo Israël etali biso na Congo? O Samson alalaka pongi, Dalila kati esuki. Sikoyo biso tokende histoire arabe, makambo eleka na Turquie, na Istanbul, hein? Oh, Daniel akendaka na Babylone. Oh, Babylone eza wapi? Yo toyebisaka Babylone eza Irak. Soki moto so akeke na ye na Irak, Papi Gele na Wayambo baye na Bruxelles, bazolobela mboka, bazolobela vérité. Bato wana bayaka, basisa mission na bango. Koma bokobanda okangisaka bato kaka o apôtre Paul alekaki na nzela ya Damas, akutani na Jésus o na île de Patmos, île de Patmos na apôtre Jean, nkolo Apocalypse. Soki baninga bakoma, bino bokomi nini? Barabe bakoma, babouddhiste bakomi Tora ya baisrael. Nayoki mpe na Israel kuna balobi premier ministre so otangi komba Jésus, une année ya prison. Balingana na bango Yezu te. Bo biso tolingana biso mpo azalaki mwana Nzambe, akitaki, problème ya nango te. Koma lelo babotoli mboka, bato bazokufa, ole bino bapasteur, ole tosangana neti bapapa Lumumba, bamobutu à l'époque, bata bazalaki ini na makambo na bango te, mais bazalaki ini ya kolibérer mboka. Boyelaka biso kaka, bolandi peuple ti awa na bamateya ya lokuta na poto, hein? Yango biso tolobi ke ezala Kofira, ezala Werera, Jubil, awa etaki mboka na eza libéré te. Miziki ekobetamaka awa te. Azwa nde bakombata tout, bakombata fantôme bakoganye. Papi Ngelo oza témoin ti Kofi nakobeta, azwi mpe bakombata mosusu na se, atindeli teli bango mama are nabetaka. Debora Lukala ayaki awa, babetaki kombo oyo basali bazali bapona. Soki bozotia tembe na vérité, bokokutana nango kaka. Biso toza na kati ya vérité. Ngai Boketshu wa Yambo, etaki porte-parole ya diaspora, etaki le libérateur, etaki le général de Gaulle, etaki le chouchou de la diaspora, naza koyebisa bino boye: oyo tu baza na kati ya vérité, bokoganye bango te. Awa na Europe, pas question ya distraction. Donc c'est que bozotanga barépétition, donc ti barépétition eza mpe soutien. Nake na répétition ya Kofi awa, ata nde ce soir soki ngai nayaki na Paris, ndenge nazwa bakombata fantôme, ale tokobunda. Tala ndenge naali awa, gouvernement français pourquoi bapekisa ngai nakɔta na France? Siko ngai na bato yango bagangaka awa, nana na valeur moko mpo ovandi osala ata video ya 5 minutes, obi oh, pourquoi vie na ngai wana bayaka France te? Yango nazoyebisa bana akeni, nazoyebisa leki na ngai Jimmy Melao, 10e commandement, pourquoi Boketshu Waya bakɔtaka France te? Bapesa yo délai moko boye to bapekisa yo kaka? Baloba na ngai ke na ngai naboma Kagame na Kanambe na 2015, likambo baboyanga nakɔta na France. Bongo est ce que netali bango? Mais bazosala nga napesi 22 millions de dollars epai ya Kagame, Emmanuel Macron. Sikoyo bato bagangaka wana o Boketshu aza pamba, Boketshu bona boye, Wayambo wana mosala nde kofinga. Oui, yo moto olobaka vérité. Ngai pourquoi bapekisa ngai nakɔta na France? Mais bino bokoya, bakombator boloba boya na bino na Bruxelles, bayebi bino te. Ngai bapekisanga parce que nazo déranger. Naza lokola bino te, nakozalaka lokola bino te, nazalaka moninga na bino te, natikala mpe kozala moninga na bino te. Nalingaki bino na amour ya Nzambe, nalingaka mpe bino na bo bofingaka ngai na botonga ngai, amour na ngai mpo na liberation ya mboka. Bino moko botengami, boboyi kota verité. Combien de fois les combattants na basali ba réunion, bale mbongo epa ba Werera na ba Jibira, bazongisa oyo nabundaki na bango bapete wana. Pourquoi bazokoka ngai te? Pourquoi bazokoka diaspora te? Pourquoi bazokoka ba combattant fantôme te? Yo moni makambo so musique wana ye bamobilizaka. Toke makambo ya Fayulu balobaka toke 5. Balobaki boyaki ka 5. Malobo tolobaki wana. Bakinois bazoyoka ngai, bana kini balingaka ngai. Ntango Fayulu azongi akoma mpia. Okomprendre moto mosusu Nzambe atie, oui, bolobaka na bino français, boleki ngai na koloba français, naweli mpe français te mpo eza langue na ngai te. Mpo Jésus Christ aloba français te, David aloba français te, Kimbanga aloba français te, Lumbumba azalaka gradué te, licencié te, Kasavubu azalaka licencié te, Mobutu licencié te, mais baliberaka biso mboka. Bino moto boleki ngai na français, pourquoi Nzambe azoleve bino te? Nga aza David ya lelo, naza Salomo ya lelo, naza apôtre Jean ya lelo, naza Pierre ya lelo, mpo nazosala komba moko ya valeur. Peuple azoyoka ngai depuis ngai nabandi kodénonce makambo ya occupation, ata bazoloba na Félix wana, est-ce bango bebi Félix? Tous les combattants na yebisaka depuis Félix akoma wana, Papi Gen nana sa azwa fonction. Baka fanatique na nsima ba politicien, mais nga nakutanaki na Mbemba, na dénonçaki. Nayebisi Mbemba, mama Liliane yebisa Mbemba na na besoin tokutana naye. Nasolola na Mbemba. Ntango bango bazo respecter bato te, nga nakono respecter Mbemba na nini? Nako respecter Martin Fayulu na nini? Nako respecter Mozito na nini? Nako respecter Moïse Katumbi na nini? Félix Tshilombo na nini? Baleki nga na nini? Po rendez-vous nga na bango na sia mabele 1 mètre 40, 1 mètre 60. Bango to na so bakufi ya sikoyo 3 jours botiki biso libanda tokopola. Yango na ndeko na ngai, bato moko bazo respecter bato te, bato moko bayebi valeur ya bato te. Na vie ntango mère akolisaki biso, nakono tiko na classe na tenue de la Gombe Papi Gen. So babi bakosi yo mbala liboso, ya mibale, ya misato, ya mino kolinga. Oli baya tobundela mabele, tosali ba réunion na baleki na nga na ba frère na nga ke tomoni toke tosoutenir bato oyo 3 fois esimbi te, tozwi décision tolobi pas question ya politicien moko akosala conférence de presse awa na poto, pas question tozala si misusu ya ba politicien te, ya ba musicien te, tozala uni, toluka moyen ndenge nini mpo toza capable, moyen nini diaspora kotiela biso mbongo, toluka ba militaire na se na se, diaspora tia 10 millions, 1 milliard, 2 millions, tosala guerre. Parce que le pays sera sauvé par les armes. Soki minduki ya te, tokolibere mboka te. Mpo bato atuna wayambo solution no nini, olingi oloba ebele libanda o. Tolobaki tokwesaki Kanambe, Félix Tshilolo batie ye plan B, défait ya Kanambe aki ozwa pouvoir. Na dénonçaki Félix Tshilolo na libanda na ba forme nyonso, dans tous les cas de figure, kobanda tata na Etienne Tshisekedi nakunda ye, nasalela ye cercueil awa, tobeta bato IDPS awa libanda awa na Belgique, tosisa bango. Natelemeli Félix Tshilolo. Yo ozi su Félix azalaki na ba pouvoir oyo ya ba Sassou, oyo ya ba Lorenzo, oyo ya ba Ali Bongo, oyo ya ba effort ya Dema. Nga na kovanda awa te, nakonosala opposition na nga na mboka, naza na pouvoir te. Ana pouvoir ya komentir peuple wana, kokosa peuple wana, pouvoir ya moyibi, il y a aucun pouvoir, il dirige rien, il contrôle rien. Yango wana ndeko na ngai Papi Gene. Wayambo, eloko ya Christian Bosembe ndenge azwaki nkuba. Mpo na yo omonaka yango ndenge? Ndeko na ngai, nakoloba bato baa na valeur te, nakolobela bango ndenge ata moko mpena. Leki na ngai, yo moko olobi tolobela vie ya peuple, yo moko olobi lisusu nazalaka moninga na yo te. Natikala mpe kozala siko ngai na konotanga petit na ngai wana ozotanga siko, est ce que aza na importance na bitumba na ngai? Sans valeur, yoke n'importe, c'est marionnette, hein? Ndeko na ngai, ngai Boketi oyo mona obunda bitumba ya valeur, il faut torespectaka bato ntango baza en vie. Ntango oza na bwana kati ya libota, ndeko na bino ase sacrifie, komba moko ezali juste, komba moko ezali no balingi bato tu basomba bango. Bino tu bolingi sikoyo biso tu tokende osenga baposte, tonégocie sikoyo ke nga nalingi nazonga na ngai na bakar na tout na makambo tu. So nalakisi makambo mosusu mpe na nango bato bakweya mpe bakwei bosekope minoko apa bo batiaka wana. Toa ndenge moko te. Soki oti na wenze ya Gambela, mbisi na mbisi eza na prix nango, malangwa na malangwa na prix nango. Nga aza matembele te, naza épinal te mpe ekangama na 1000 franc namataka nde. Ocomprendre, Papi Gel? Ça fait ngai nazobunda mpo mboka ezala libéré. Naza na plus de, si badiaspora baza 10 millions, nakozanga 2 millions de diaspora te. Nazobunda, nazosala oyo mobali asala etaki un leader incontournable. Nabotama leader. Oh, ngai nasalemi na poto te, Papi Gel. Ngai Boketi Wambo asalemi na mboka. Boketo abeta na basalon Congo, Boketo abeta, azindisa bato na piscine mpo baseri wana tobanda okipie na biso bavideo te. Nabeta baconcert ya ngai na Zouk Machine, nabeta na Yvonne Chaka na CV na ngai. Na besoin teke bato bandima ngai, me nalobaka yango mpo na valeur na ngai. Naya poto, nabeta na bamadeleine, na babatacla, nasalaka mpe epoke na ngai. Nalobi non, soki nazalaki kuna, nayanga mpe natonga bandako ndenge bawazekwa batongi. Ntango Mzee Laurent Désiré Kabila azalaki, nakende, pourquoi nakendaki Gabon? Parmi bagrand nazalaki, nayembaki nga na papa Jano Bombenga na papa Wendo Konosol ana mongolo yaka solo zwa ye bato babete mibebo totwela isuma loyaka tosangane elongola bokonzi ekiso ntina likande muse. Nakenda, nalala na vie na ngai mene ya chambre moko na Hotel Méridien ya Gabon. Mpo nani babengaka ngai na beau-frère na ngai Didier Momengi, à l'époque vrai ministre information. Ça fait toi bato motu, il faut salela valeur nao. Nakozwa valeur na nga te mpo na mpiaka ube nazangi nakende ofukamela Félix, mpo Félix azalaki ana eloko te. Feti na nga azoya, anniversaire na nga azoya, nakopesa mpe video oyo otya ndenge Félix ayaka na anniversaire na ngai. Ese Félix Tshilolo ndenge azalaki awa, akoya na baanniversaire ya bacombattant na France oyo babafana kwiti na ye? Nga na très populaire na mboka wana. So nake na Bazai, na Bandundu, partout na très populaire, parce que na comprendre ke combat, il faut nazala na camp ya vérité. Bato baza faible bakosoutenir vérité, bato baza na kati ya pasi ya souffrance bakozala na côté ya peuple. Yo kasi lelo mpena nakotela Félix na Kanambe na Ruberwa, barwandais bamona mpena ke mokili emonaki Bokete asimi minduki ndenge betaliba ya Afghanistan basimbelaka baaméricain, baanglais bamonanga mpena na koti na Kisasara. Bato boni bakosepela? Bato boni bakolanda ngai? Nani akolinga souffrance? Yango nazobunda komba ya kolibere peuple. Nalingaka polémique te, nazwaka na ngai kanda na moto te. Tu balobaka Bokete oyebi français te, etali ngai te. Est-ce que chinois bato? Ya nazotuna bango, président ya chinois Emmanuel Macron ti kuna. Nasoleli na français. Naki chinois. Soko bozobanga président ya chinois mpo nani? Nga nalingi lobi natonga mboka na kikongo ya leta, na lingala, na chiluba. Topesa valeur na spiritualité na biso, topesa valeur oyo Mobutu bapesaki biso. Wana ezali bacomplexe. Nga aza mayele na connaissance ya vie mpo na koresiste na niveau ya Kinshasa. Osala banzembo lokola ba nalanda te, banzembo lokola ebele, balwalwa baebele nasali awa. Il faut ozala na motu, il faut ozala na motu. Voilà, donc pour aussi Samson Wayambo, donc message nous lancé ce qu'on va pas bah, combattre Afrique du Sud, bah bon balobi que ba fongoli pour la musique, pour aussi ça biso, on lance message pour la bango puis c'est bon. Non, musique yango wana eza komba na biso te. So balembi komba na etali bango. So bafongoli ye Kofira na Afrique du Sud abeta. Ntango Kofi yango abeti bazwi combien? Eh? Kofi nde afingi bango. Kofira nde asakani na bango, mais makambo oyo Kofira asali bango awa kosala yango te, mpo anga na patron commande so patron edi bolombo papi gele awa moto to aza na car nga na combien de car oyo evandi nga na bakar mpe ya ba 100 000, ba 80 000, 50 000, nga na bakar te. Bango nde moto bana Afrique bakozwa malaria, bakozwa typhoïde, yango wana. Mais awa bina moto aliaka spirenge, ferkilete, semoulete. Soki olingi mpole poulet mobimba 5 €, oke poulet ya 2,50 € epa mama na ekofu. Ezala ya mboka nzala. Donc non, eza bagrande erreur bandeko na biso bazosala na Afrique du Sud. Bozala faible te mpo na pasi, bozala bato mwana opia bino conseil, bose saisir parce que mboka eza ezokende na. Ok, apesi message kuna obi Laurent Sokoko abeta ya Arena toujours. Te, bato wana bango soki bato wana bata distraction, ntango na biso peuple ya ndenge nini? Jimmy Melao, 10e commandement, tout droit yozongisa. Olongwe. Bato mosusu otanga nkombo na bango te. Soko so ozwi pi tongo so tobola chambriere ya velo ya vinduka na baonga pine, okolukaka bakole patex na yo lezo. So bato basila, moto alingi valeur te, kopuse pembeni no te. So moto aza kose respecte te, biso toza na chance ya kotombolaka bato, mais kotombola mosusu eyali moto mosusu aza na kati ya business na ye, alingi asala mpo business na emata, mais moto mosusu otoboli ye, atangaka milelo, azocomprendre te, akoli te, kese osala nini? Moto so na valeur te, na valeur te. Bato wana Kofira na moto wana ozotanga, les oiseaux de même plumage, bakizengisie mibale, babosomisie mibale, bakizengi mibale, bamatamata, badipo dipo, batamilelu ndenge wana. Otala so komona te. Nani? Komona otala yango so te. Na bano badekizengisie, batamilelu. Kofira so alala ronfraka te. Oh. Oh. Ye na moto na barofaka makasi so na mbanda nguma komela ndoi na nguma komela ye, bata milelu ndenge wana. Ese Kofira mawa a moto nalobi moto ya solo, balwambo ba madilu ozwi meme baleki ne mosusu namonaka mwa bawerera wana ana mwasi na ye, abokoli bana na ye. Tomona bato ebele mwa ndambo nayebi, mais moto alalaka na bana na ye te, ayebi place bana, ayebi adresse ya bana na ye te. Ese Kofira avale ana valeur asa asila? Kofira wa moto akalosila etake Félix ana tete ya pays wana, etake peuple na biso azokufa, bomata bino tuna oyo mosusu aza double canon nani, masano wana nani oyo aya na sendo, aotambola na sendo na nsima nani, oyo aotambola na bongolo na nsima nini? Bongolo nayebi te. Obi quartier Bongolo te, obi Kimbondo te, mais oyo aza na Kinywa koni Patrik Muyaya. Omoni ntango avandaki na fiancé ne Macron, aokela Farida zuwa, olandaki te? Olandaki bango te? Mais bato babima mipepe na nsima, yo kolanda bango, bachambriere etomboka ndenge wana. Voilà, ouais, bato komi na biso na suka. Merci na bino bandeko bolandi biso. Je crois que ezalaki message oyo Wayambo falaka apesa, parce que tomoni biso nyonso tu biso toyebaka keno. Unité ezalaka, mais tomoni bandeko mosusu babi bon, musique ezongi nango kuna. Bon, yango toza tozwa mpe point de vue ya Wayambo, soki amoni ndenge nini maloba wana. Non, Afrique du Sud na République démocratisée, c'est la même chose. Eza Europe te. Komba nde eza awa. Komba nga nazwi biso etaki, naza vivant na bandeko tu baza juste na bakombata fantôme balie na ngai. Etaki naza korespirer, miziki ekobetaka te na Poto. Bamata, bakita, badenda, batuna, basangana na bakombata to baza komonaki ba bagangi, bakobetaka te etaki mboka wana eza libéré te, etaki Kofira aza juge te, Werera aza juge te. Tokotuna bango Rubero azalaka nani, Moïse Nyaruga bazalaka nini, Félix Tshilolo. Bana makambo oyo bakorendre compte epa na biso. Makambo kutu ya miziki, bosana na yo. Oyo ya makasi atya libaya, babenga te Emmanuel Macron ye moko, Patrick Muyaya wana oyo apakolaka rouge à lèvre. Emmanuel Macron atunaki abi: "Mais pourquoi bino na diaspora bozokana te?" Emmanuel Macron, président ya quatrième puissance mondiale, azokoka biso te, eh? Emmanuel Macron, ata Félix Tshilolo apesi ye conteneur ya badiamant, ata abimisi diamant tu ya miba mikolo mpe namoni corte ebimi na Kasai, apesa to exploite, musique ekobetaka awa te etake makila ya peuple na biso, torendre justice te. Voilà. C'est forcément nde totie point na émission na biso oyo ya lelo. Reste connecté sur Tolobela Vie officielle. Eloba nango Tedi Mola, kosangana eleki kokabwana. Tosenga kaka unité ezala, parce que unité kosala force oyo tokende vraiment kolibérer mboka na biso. Non, ya papi, unité ezali unité na bavrai na bafaux te, unité na bagénéral Patin te, unité na général de Gaulle. Wana to na vrai combat. Awa pas de négociation na bapoliticien, pas de négociation na baaccompagnateur ya bapoliticien, na bapasteur oyo bazuta. Tozoorganiser na sur base la unité. Tokabwana mpona nini? Cause na biso eza moko. Tobundela mabele, tozobundela baparti politique te, parce que république n'existe pas. Oyo ezoleka kuna, c'est le mensonge. Mboka, l'État n'existe pas. Yango nazoba no unité to na biso uni. Kobondela moto te alinga yo, mpo yo moko bi nazala moninga no te. Soki ozoforce balinga mpo nani? Vraiment, c'est ça. Akonotiela okiolili na microchrome, ok. Voilà, allez, merci.